pluvieuse bambule zobeta so tali bien mabele za mai mais matiti jaune lokola bambule zobeta te eza di na malade o ya pollution. En 2018, to senti kaka mutuka ye babandi ko timola mabulu na pui moko eza a batimoli bulu to comprendre te po eza misala penko penko asala misala na ye awa. In the Congolese legal framework that are supposed to ensure that communities are fully consulted on investments and industrial developments on their lands, by and large, these are not really upheld. Vi que ba gazo tozomela na biloko kolia se beba deja.